Elike na yo ezaka epa ya nzambe. Lobiko na yo ezaka epa ya nzambe. Kadi opria kaka nzambe. Na situation nyonso tu oyo eyaka na kati na bomoi na yo. Ezana butu, ezala na moi. Prière na yo ezaka nzambe asunga yo. Mais apparemment, c'est comme si mongongo na yo ezo yo kanate. Apparemment, c'est comme si prière na yo ezo yo kanate. Parce que même problème oyo ozo lela lelo. Obandi ko lela nango lelo te. Obanda nango depuis kala. O lela ka même problème. Et cause la problème ya maladie. Maladie oyo elata yo na nzoto. Elingi ko tika yo te. O kote lango ba gêne. O melango ba mafuta. O ba tia wa maboko na mutu. Maboko isimba te ba bakisa na makolo. Pour délivrance ya lobiko na yo ezala ya solo. Mais jusque là, ozo se retrouver toujours na même position. O lela ya ndenge na ndenge. O lela parce que ozana posa o mona changement transformation na kati na vie na yo. O lela parce que o moni ndenge ba ninga bazo bala mais yo ozo bala te. Ozo mona ndenge ba ninga ba simbi bana mais yo ozo simba bana te. O moni ndenge ba ninga bazo progresser, bazo prospérer na ba domaine o bazo sala mais yo eloko moko ezo salema te. Ti obandi komituna. Est-ce que nzambe azo yoka ou bien nzambe ayoka kati? Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali. Tango oyo ezali mapamboli pona tina abumu ina yo. Fongola matoi na yo o comprendre message oyo. Parce que tango yo ko comprendre ango, o komona transformation na kati na vie na yo. Et puis nyoso to manako telema. Pona ko bele la mokeli na yo. O komona réaction. O komona intervention rapide. Ndenge ko ya pona ko sunga yo. Yango wana kuna to tie tem na biso le cri d'un innocent. Ezali oyo to ko développer na tango oyo. Le cri d'un innocent. Ko ganga ya moto oyo ayebi likambo te. Moto oyo azali coupable te. Bazo finga na ndenge nyoso. Mena kati ya makambo oyo babambeli yango na nzoto. Ayebi mutu na makolo yango te. Ndeko na ngai landa ngai très bien. Nzambe azali justice. Azaka na parti prité. Okanisa ateke lokola yozo kanisa ke okendaka église o priaka mingi, c'est-à-dire parti nzambe azaka na ngambo na yo. Te okoki pe ko kanisa ke ozo prier, menzoka ozo prier na opete. Okoki ko kanisa ke ozo salela nzambe, nzoka ozo sala na nzambe te. Parce que loko nyonso tu oyo osala kango na kati ya ignorance. C'est-à-dire effet nango o bana omona nango pete. Bien que ozo senti que ozo sala yango penza ya solo. Mais ko sa rendre compte na suka que nyonso tu o salaki ezalaki lokuta na lokuta. Parce que lokuta ewelelaka toujours. Lokuta ezalaka mbango mingi. Elingaka ba mona eliboso. Elinga place nyonso ezalaka kaye. Mais eza ya pamba te. Parce que na nzela ya lokuta nde solo ebimaka. C'est-à-dire ndenge biso to telemi na tango oyo. Lokuta ekotaki deja mbango. Ezu misisa na kati na vie ya bato. Lokuta ekotaki deja mbango. Ezu place na kati ya famille. Na kati na mboka. Lokuta evandi na kati na communauté. Eza ya pamba te. Tango nzambe azo permettre que lokuta ebima. Ezali po tango vérité koya. Boyeba ke ya solo o eza vérité o eza nde lokuta. Le cri d'un innocent de konangai. Oganga ya muto oyo ayebi likambo te. Abike to yebi lisolo ya mutu moko oyo to benga kaye Yesu Masia oya visita ki mokili oyo. Ayena mokili oyo lokola bato nyoso tu bayaka.
Parce que nzela ya kobima na kati ya plan physique ezala kaka moko. Ezala mi balete. Ezana mutu moko te oyako wutaka likolo dans le vide a quoi na se. Jamais de la vie. Mutu nyonso tu oyo makolo na eko nyata na mabele, il faut aleka na nzela moko, c'est-à-dire nzela ya mwasi. Nzela ya mwasi ezali nzela moko incontournable. Même tango nzambe ye moko na kati ya histoire ya Yesu tozomona ke balobi ange aye ko visiter Marie pona ko yebisa Marie ke okozwa zemi, c'est-à-dire nzela ya mwasi po moto aya na mokili ezaka nzela moko unique. Yangwana mama oyo azo comprendre puissance na ye, présence na ye na kati na mboka, présence na ye na kati ya ndako ya libala, présence na ye na kati ya communauté, même soki aza na kati ya gouvernement, soki a comprendre puissance na ye, mwasi wana nde aningisaka mokili. Azali nzela moko incontournable. Donc histoire ya Yesu aye na kati na mokili, aye na mission moko. Lokola yope ozolanda ngai ozali na mission. Oyo il faut okokisa yango avant ozonga kote oyo wutaki. Soki okokisi te okozana problème très sérieux. Aye na mission. Il faut akokisa mission wana. Ndeko na ngai. Okokozala na mission na yo ya kokokisa. Na kati ya libota, na kati ya mboka, na kati ya communauté, na kati ya bisika nyonso tu oyo okoki kozala. Mais yeba ete, bien que nzambe nde apesi yo mission yango po okokisa yango, eza mission oyo senga kite, mais batindi ya kotinda na yango po yo okokisa yango. Mais ba obstacle ekozanga te, ba fausse accusation ekozanga te, kokosela o makambo ekozanga pete. Yesu tango aye na mokili ayeko kuta système moko déjà evandi, système ya ba pharisien oyo ezalaki pona kozwa peuple en otage kaka na kombo ya nzambe. Parce que soki bazalaki kosala bien, nzambe ndenge Bible lobi alingaki atinda mwana na ete. Et tango mwana na ya ye, alobi jour moko akoti na kati na temple. Alobi l'esprit du Seigneur est sur moi. C'est-à-dire molimo ya motindami, ya papa o ya tindie. C'est-à-dire papa na mwana connexion ezalaka direct. Molimo na papa ezali kolo na ngai. Il m'a oint. C'est-à-dire atondisi ngai na ba capacité nyoso oyo ko permettre ngai na kokisa mission oyo ngai nazali na yango. Il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle. Parce que lokuta est précipita qui déjà ezwa qui esika na kati ya via bateau. Parce que tango solo eye e boti problème ndeko na ngai. Babani ko bambela ye ba problème. Ba histoire fondée. Ya ndenge na ndenge. Même soki ayiba kite balobi ki aza moyibi. Même soki aza kosala yango na ndenge ya solo balobi te azo sala yango na nzela ya ba esprit moko boye ya ba Beelzebul. Oza abomination. Aye tango azoloba ke oyo amoni ngai amoni papa balobi azo blasphème aza moyibi bokanga ye bobamba ye mabanga. Ti basali ba cérémonie nyoso banani o bazo sala ba cérémonie wana eza bato abarite bato oyo babengi bango ba sacrificateur. Bato oyo bazalaki toujours na Bible na se ya mapeka. Bato oyo bazali kolata nzambala. C'est-à-dire bango nde bazo représenter nzambe. Tango bango bazo leka. Bato nyoso tu il faut bafukama.
Loko appelle lelo tozo mona na kati ya ba soi-disant ba mangomba. Tango pasteur azoya, mama zo longola liputa na ye. Dignité ya ba mama ikenda wapi. Mama zo longola liputa na ye. Atandi yango na se. Pasteur anyati likolo, azo tambola likolo na yango. Même mobali oyo abala yo na mbongo. Alongola yo soni na kati ya famille. Abala yo otikala ko tandela ye maputa te. Mama moko zoba miso na yo eza ko kangama ozo mona eloko moko te. Ba pharisien ba sali ba réunion ndenge na ndenge. Bazo loba makambo na Nzambe. Bazo loba ke bazali basali na Nzambe. Mais bangonde bazo fondé ba histoire. Pona ko bambela moto oyo ayebi eloko te. Bangonde bazo financer ba projet nyonso pona ko détruire vie ya moto wana. Ndeko na ngai, yo ozana kati ya promesse ya Nzambe. Yo obengami pona ko kokisa promesse ya Nzambe. Etika na yebisa yo. Sika nyonso tu oyo bato ba vivaka. Problème ezangaka te. Même na kati ya famille, ezala yaya na leki. Na kati ya ndako moko. Bouti na papa moko, bouti na mama moko. Problème ekozalaka toujours. Bobalani, tadi okuta na mobali. Olingi mobali wana. Mobali wana pe alingi mwasi wana. Bokomi ko vivre ensemble. Bolingo esangisi bino. Problème ekozangaka te. Bokoti na lisanga. O bobengi église. Problème ekozangaka te. Olobi na niveau ya musala. Obani kosala musala. Okuta na ba collègue. Kuna problème pe ekozangaka te. Bisika nyonso tu o bato bazalaka. Problème ezangaka te. Yo kangai bien de konangai. Sala effort. Bisika nyonso tu o yo kozala. Même soki problème ezali. Na kati ya famille. Na kati ya libota na yo. Bisika nyonso tu o problème ekozala. Luka ozala innocent. Na histoire nyonso tu o ekozala fondé. Place oyo kosuwa na ezali. Zala innocent. Ko pelisa moto te. Ko lukaka teke yonde obanaki ko bwaka mwa pati ya moto wana oyo ebimisi moto ya munene oyo e détruit ndako mobimba. Même na kati ya vie ya couple, problème ekozangaka te. Mais luka toujours ozala innocent. Na kati ya communauté, basongi, bazondi ezangaka te. Mais luka toujours yo ozala innocent. Mwana na Nzambe landanga na tango oyo. Parce que obengama pona ko manifester gloire ya Nzambe na kati na vina yo. O salama pambate. O salama po bisika nyonso tu oyo kozala. Oyo bengami mwana na Nzambe. Il faut gloire ya Nzambe et se manifester na kati na vina yo. Yangwana loba toujours que ko kanisate ke ko bengama mwana na Nzambe eza ya fier. C'est une responsabilité. Parce que tu dois manifester la gloire de ton père. Yo ozali image manifester ya papa na yo. Yangwana tongo yo zo benga mwana na Nzambe. O benga mwana Nzambe pambate. O benga mi po o manifester gloire ya Nzambe. Na kati ya santé na yo il faut manifester. Na kati ya business na yo manifester gloire ya Nzambe. Na kati ya ndako libala il faut o manifester gloire ya Nzambe. Na ba projet nyonso tu yo kosala. Bisika nyonso tu o présence na yo ekozala. Ndeko na ngai. Tango déjà o lati kombo ya mwana na Nzambe. Sala effort o manifester gloire ya Nzambe na yo. Enfin que Nzambe na yo, tata na yo, mokeli na yo, amikumisama. Zala innocent. Na ba histoire nyonso tu eko kozala fondé. Le cri d'un innocent de konangai. Basali ba réunion nyonso ti ba réunion wana basangonde banganga Nzambe bangonde basali ba réunion wana ti bakei bakangi Yesu
ba tie ba finance ba moyen en jeu. Parce que zana bato oyo akoko mona yo ba yebi ke moto oyo soki to tiki eta awa akoya na lumière oyo akobimisa makambo na biso nyotu poisa na kobanga te moto oyo atindi yo akozala toujours na yo ayebi avant oya na kati na mokili ayeba ke kokutana na yango yango na Yesu alobi il m'a oint, c'est-à-dire il m'a rempli de la toute divine puissance, de la capacité d'avancer de mieux en mieux et de gloire en gloire. Basali ba réunion, ba financer, basali ba complot surtout. Et ba eko kangaye. Nde konanga oyo zolanga na tango oyo. Okoza na kati ya situation moko. Oyo zoyeba mutu na makolo yango te. Ezana bandeko ebele. O bazolanga ngai na tango oyo. Otunaka toujours ba question. Na sali nini po nazala na position oyo. Ezalo kola ba Congolais lelo na kati na mokili. Bazo telenganaka partout. Alors que bazana mboka ya kitoko. Tokoki pe kotuna. To sali nini na kati ya mokili oyo. Po bolamu ba bien oyo ezali ya yo ekoma kaya bato mosusu. Okoma koyoka yango kana sango. Osali nini. Ba complot nyoso tu ezo salema. Na kati na mokili ba réunion na butu na moi ezo salema. Na Afrique ba réunion ezo salema. Na Europe awa ba réunion ezo salema. Na États-Unis na Asie ezo salema. Kaka pona ko étouffer oyo ezali mboka na yo. Oyo ezali bien na yo. Parce que mboka na yo ezali yo moko ndeko na ngai. Tango zo mona ndenge bazo torturer mboka. C'est-à-dire yonde bazo torturer. Yango wana epesa kayo pasi. Parce que na yebi bandeko ebele. Oh bazui ba maladi. Kaka na problème ya mboka. Parce que mboka ezali yo. C'est-à-dire tango na yoka souvent na langage ya bandeko na ngai. Oh bazo finga mboka na bango. Oh bazo tio la mboka na bango. Oh kozanga koyeba. Soko yebaka ke ozoko mitio la kaka yo moko. Soko yebaka ke ozoko teka ka oyo ezali yo moko. Luka ozala innocent. Itamba kangi Yesu na complot nyoso tu oyo. Ba soi-disant basali ya Nzambe basalaki. Yangwana kombo wana ya mosali ya Nzambe ebangisaka yo te. Kombo wana ya sango, ya pasteur, ya apôtre. Tout ce que vous pouvez imaginer. Kombo wana ebangisaka yo te ndeko na ngai. Ko perdre dignité na yo te ya kibomwasi. Ko perdre dignité na yo te ya kibomobali. Parce que na yebi ba tata ebele o bozola na ngai awa ba mabala na bino ekufa. Ekufi pourquoi? Parce que papa lokola yo, parce que wana ba bengiye pasteur, donc a neutraliser ti na niveau komi bébé. Ti ememio ti oboma même libala na yo. Okolongwa na tongo na ndako na yo. Okeye pa pasteur ko vandela ekuna atinda ona coin kende osumbela ngai bo mabe. Mais azana bana azana bana na ye. O baza kutu baleki na yo. Ako tinda bango te. Il faut yo longwa kuna. Oya epai na ye. Abanda ko tinda lokola mwana muke. Surtout soko yo kumbaka. Okoma chauffeur na ye. Na bana oya yo. Oko même la difficulté ya okene ozwa bango na classe. Comment expliquer ça? Mayele nawe kei wapi? Kombo wana ebangisaka bino te. Parce que bato oyo basala ba réunion pona ko détruire via moto. O ba pesa kombo ya Yesu
ezalaki ba paye ya libanda te ezalaki bato ba mela masanga na bar te ezalaki bato ba lata banzambala bango ne banganga ya nzambe sala réunion ti bakanga ye bakangi ti bamemie ti na ekulusu po basacrifier bazo sacrifier un innocent ndeko nanga ozo nanga na tango oyo sala effort peut-être que oyeba kité à partir na message oyo bisika nyonso tu oyo kolanda yango luka ozala innocent na ba histoire nyonso tu o bakoko fondé contre vie na yo luka ozala innocent na histoire nyonso tu bakoko fondé contre libala na yo luka ozala innocent na ba problème nyonso okoko yoka epai na epai luka ozala innocent nde okomona nguya ya nzambe okomona justice ya nzambe na kati na bomoi na yo okomona elonga ya nzambe na kati na bomoi na yo zala innocent le cri d'un innocent ndiko na ngai na livre Matthieu chapitre 27 à partir ya verset 50 c'est-à-dire tango bakei batie Yesu na ekulusu après avoir kobeta ye bambata kobeta ye fimbo kaka ndenge maloba bazo nyokola bazo torturer yo na ba histoire fondée na tango oyo ozwa maladi parce que likambo nyonso tu mabe ya mokili babambela ye yango yo mutu mabe yo kaka ndoki yo kaka nde oblokaka bato yo kaka nde impoli yo kaka nde ozalaka mayele te donc nyonso tu ya négatif babambela yo yango na mutu me na yo kolamusa yo na pongi po eyeba ke un innocent tango ye agangaka eloko nini oyo elekaka na dimension spirituelle eloko nini elekaka tango un innocent moto oyo azali non coupable liboso ya mapata ayebi likambo te liboso ya mabele oyo ememaka biso mikolo nyonso ayebi likambo te liboso ya mopepe oyo topemaka mikolo nyonso ayebi likambo te me tango ye agangaka ndeko na ngai koganga na ye mokili enyinganaka zala innocent ndeko na ngai po mongongo na yo eyokana na verset 50 balobi boye Jésus poussa de nouveau un grand cri et rendit l'esprit et voici le vol du temple se déchira en deux depuis le haut jusqu'en bas la terre trembla les rochers se fendirent koganga ya un innocent ya moto oyo ayebi likambo te ndeko na ngai soki na tango oyo ozolanda ngai eza na makambo mosusu oyo yoka na kombo na yo ezali tango po mapata eyoka mongongo na yo ezali tango oyo mabele eyoka mongongo na yo ezali tango oyo bamabanga eyoka mongongo na yo olobi tango Yesu agangi yango wana pokufa monoko ya kokangama te soki ozo se sentir que position oyo oza na yango oyo ezo torture fi na yo oyebi mutu na makolo te kovanda kimia te ndeko na ngai parce que nzambe azali juste mongongo na yo soki ozali innocente ekoyokana kovanda kimia te mpo na likambo oyo etali sante na yo kovanda kimia te mpo na likambo oyo etali bana oyo bota banzela oyo bazozwa banzela ya destruction ozo comprendre te makambo oyo ewuti wapi kovanda kimia te soki yo oza innocent kovanda kimia te kovanda kimia te mpo na baprojet na yo ndeko na ngai kovanda kimia te mpo na libala na yo kovanda kimia te mpo na business na yo oyo ozosala
kovanda kimia te pour la communauté na yo ezobeba, kovanda kimia te pour la bandeko na yo ozomona tout autour na yo vina bango ezokende akobeba, kovanda kimia te. Mongongo na yo likolo ezozela yango, parce que tango yo koganga mokili ekobouger. Le cri d'un innocent de konangai alobi tango Yesu agangi alobi na yaki na mokili oyo na kokende ka boete, na yaki na mokili oyo na yibaki biloko ya moto te, na yaki na mokili oyo na fingi moto te, na détruit vie ya moto te, na zui mwasi ya moto te, na yibi biloko ya moto te, menga na kokende boete. Il faut na pousser cri, il faut mongongo na ngai nzambe mokeli na nyoso oyo azali justice ayoka yango. Yango na ekoyebiso na tango oyo kovanda kimia te pona makambo oyo etali tina ya vi na yo, ya sante na yo. Soko ozo monake santé na zo kende bien te, ozo yeba mutu na makolo yango te, na komi na situation o ndenge nini nzambe na ngai na zo yeba yango te, na yiba ki eloko moto te, na koti ndako bonganga te, me pona nini libala ezo ya te, baninga bazobala HB ezo kende, mwana azali te, mosala ezali te, ndako ezali te, ko avance ezali te, na zaka place moko ndeko na ngai. Soko yebi mutu na makolo te, tango na yo yangoyo ya koganga comme un innocent, pour que likolo eningana na sia mabele eningana. Walobi tango ya dangi walobi rideau et se diviser en deux. Alléluia. Pour ganga ya un innocent de konangai ekenda kapamba pamba te, ezali bien ciblé. Walobi mongongo na ye ekei direction mosusu te, ekei direction ya Jérusalem. Parce que na Jérusalem ezalaki na temple, na kati ya temple wana ezalaki na rideau moko ya munene ezako kabola bato, tadi okoko kota na sima ya rideau te, alors que na sima ya rideau nde lobiko ezalaki, na sima ya rideau nde elonga ezalaki, na sima ya rideau nde guérison ezalaki, na sima ya rideau nde prospérité ezalaki, na sima ya rideau nde elonga kimia ezalaki, na sima ya rideau. Bien-aimé dans le Seigneur, oyo zola nangai na tango oyo, tango rideau s'est divisé, et personne est là, et l'ingéno bake, promesse na yo ezalaka bien protégé. Alléluia. Parce que temple, rideau, ils ont symbolisé jardin d'Éden. Parce que na katia na ciment, ya rideau ezalaki na deux chérubins ba telemaki wana. Donc bangonde bazo représenter bato oyo ba telemaki tango ba bengani na kati ya jardin d'Éden, Adam na Ève. C'est-à-dire batie ba chérubin wana na ba mbeli ya munene ya milai. C'est-à-dire okoki ko poussa na te. Ba longwe na kati ya promesse ya Nzambe. Balongwe na kati ya esengo, balongwe na kati ya prospérité, balongwe na kati ya vraie vie en abondance, balongwe après batie ba protéger bato ba ko protéger wana po ba mekalisusu ko ya na kati te. Ndeko na ngai ba bien na yo ezali bien protégé, nyoso tu oyo zo luka ezali bien protégé, guérison na yo ezali bien protégé, succès na yo eza bien protégé, libala na yo ezali bien protégé ndeko na ngai, réussite ya bana eza bien protégé. Mais ponzela efongwama il faut mongongo na yo eyokana, écrit na yo oyo kobeta wana il faut ezala ya un innocent, parce que soki mongongo na yo ezomata bakotala yango moto oyo ezoganga, est-ce que ye aza innocent na likambo oyo ezotungisa vi na ye? Moto oyo ezoganga, est-ce que aza innocent na makambo oyo ezotungisa vi na ye? Soki balobi ke bamoni ke voix oyo azali voix ezali voix ya un innocent de konangai, nde nzela efongwamaka.
yango na tango Yesu abeta ki crie rideau ekoki ko résister te na voix ya un innocent eza na iloko moko te ndeko na ngai oyo ozolanga nanga na tango oyo soki ozali innocent na kati ya problème ozotungisa vie na yo mami ndenge mboka na biso ezali ya kopela pona restauration ya mboka il faut ba voix ya ba innocent il faut etelema yango nazo kamo bato oyo batie loboko moko na nzungu moko na banguna bango bazo prétendre lisusu ko bundela mboka ça ne marchera pas comme ça ndeko na ngai esimba kandenge wana te nzambe bakosaka nzambe te contrôle ya likolo na se eza na maboko na ye na butu eza na maboko na ye tango yo lalaka ayebi tango yo lamuki ayebi tango yo kotaka ba réunion azalaka na yo elongo yango na bato nyonso tu o bazozwa kombo ya Congo po basala nango ba business parce que na yebi bino bien bozolanda ngai pe na tango oyo bozwa kombo ya Congo po bokoma nango ba feignant bosalaka te bovandika na ba Facebook otozo bundela Congo na kosenga bato ba mbongo vous êtes des feignants ça ne fonctionne pas comme ça tambola kandengo wana te bofongola ba charité ndenge na ndenge po na kombo ya Congo ça ne fonctionne pas comme ça mokolo Congo azali ayebi bino très bien et loko oyo ekofongola nzela pour gloire ya Congo et monisama c'est le cri d'un innocent il faut zala innocent de konangai pour yeba kubundi la Congo parce que bino mingi awa bozo sala ba émission na kombo ya Congo bokomi ba star parce que bomoni ke bozo leka na ba média na kombo ya Congo kolok mokolo Congo ayebi bino très bien ayebi mabota na bino très bien et nazo rassurer bino moto nyonso tu oyo azo profiter na situation Congo po abima na ndenge na ye po na ko scroquer bato po na ko sala ba aventure parce que bino mingi awa bozo zuaka ba mbongo bipai na bipai to yebi bino bien to zo yeba bino ndenge nini eza nango facile soki omoni moto moko ndeko na ngai na kati ya Facebook na kati ya ba YouTube akomi kofinga ndeko na ye yeba ke tadi ndeko na ye oyo yepe azo telema pona makambo ya mboka oyo wana telemi kuna akomo finga ye yeba ke oyo azo finga wana azui déjà quelque chose to yebi bino awa très bien et nazo yebi sabino na tango oyo soki yo ndeko osalaka yango na koyebi so très bien eloko oyo mokolo konga kosala qu'est-ce qui va se passer bato nyonso tu oyo bazo tia maboko na destruction ya mboka ya Congo et de l'autre côté bazo bima lokola bato oyo bazo bundela Congo et loko ekosala mandeli nini bo banda ko kende ko lala bokola muka kate bo retenir makambo très bien moto nyonso tu oyo ayebi azali corrompu pour la destruction ya bana ya Congo pour la destruction ya mboka ya Congo mboka oyo mabele ya bakoko etanga mboka oyo bandeko na biso ozo kufa mikolo nyonso yozo kende kozwa mbongo na monguna pour aventure continuer okokende kolala okolamuka te toko yebango awa ce que je dis c'est vrai et malobana ngai et so localiser via moto nyonso oya koti na kati aventure wana le cri d'un innocent promesse ya nzambe ezali bien protégé mais po yango efongwama na kati na vie na yo mongongo na yo il faut zala innocent parce que yo ozolela libala mais côté oyo singa ya kaleso ekoma nango pete ekita pamba mais ozo sakana na nani lata singa kanga yango bien
po ekitaka pamba pamba te. Olobi papa merci. Parce que osala ngai mwasi kitoko. Osala ngai mwasi po nazana mobali. Na pesio merci na mobali ya kitoko oyo pesi ngai. Parce que Nzambe asala ki yo mwasi parce que yebi ke mwasi fo azana mobali. Ozana posa ko yebi sa ete ke Nzambe pesa ngai mobali, Nzambe tindela ngai libala, ozana posa wana te. Wana zamba prier moko abomination. Soko zala ko sambela ndenge wana changer prier na yo. Ya liboso soki singa ya loketo eza okita pamba pamba kanga yango lizita. Bana ko kumisa Nzambe mokeli na yo. Luba Nzambe merci po osala ngai mwasi kitoko. Merci po na mobali ya kitoko oyo pesi ngai. Merci po na libala ya bien. Merci po na esengo na kati na vie na ngai. Merci po na réussite ya bana na ngai. Na yo kotoyo ozolela Nzambe na ba église olali na se Nzambe na sali nini nazana posa libala tindela ngai mwasi tindela ngai mobali. Mais kotoyo okitisa couper pamba pamba. Oza innocente na situation oyo zanango. Oyebi makambo ngo très bien. Santé no ezo marcher bien te. Bilia lia bi mela mela. Hôpital les a bien. Mais hôpital quelque part est très dangereux. Parce que ce qu'on continue à kati ya piège. Ok, ba pesina no yoki simoko. Pour mona ke ba tâtonner. Au mona ba réaction moko oyo donc ezala kutu kalate. Tango zongi kuna ba yebisio ke no oyo ebongi pona yote. Ba pesio mosusu. Kadi bazo kotisa na système oyo nzoto na yo ekomesana na pakisi wana po bazwa yo en otage. Donc sans kisi okoko vivre te. Ce n'est pas possible ndeko na ngai. Soko benga mi mwana na Nzambe. Nazo yebisa na tango oyo. Soko yebi mutuna makolo. Ya malade oyo jeu en otage te. Mongongo na yo il faut yokana. Ozana bana na yo. Bana bakomi lokola mbwa oyo akati singa. Surtout bino bana basi. Bo yoka lisusu ba mama na bino te. Isobo continue ndenge wana. Ba bana lokota bino na ba balabala. Parce que maman basakana kana ete. Papa basakana kana ete. Ezate parce que comme une jeune fille, tant ozo le kananzela, bato bazolula yo, on lui dit ah, tu es belle hein? Ah, you look very nice. Wala otie de ba make-up ti awa. Hein? Otie ba mesh donc ti soki côté ni na loketo awa. Ozomona ke yonde sikoyo moyen oyoke la ba mikolo ba oyo ba mema yo tango zaki mwana bébé oyeba ki loko moko te ozo sumba na ba pampes ba mususu oyo ndenge biso awa to bota na Afrique pampes kutu ezala kite ozo sumba ba nyembo ko boy fo mama nyika ngo pena na maboko ba nyembo kwa rouge. Mais le lopo ba komo lula yo omoni ke mama azana eloko te mama yebi eloko te mama atanga te. Malédiction. Siko lobby tango libala ekomele ngambo. Okomo luka bandokiti. Ndoki ezali yomoko. Zala innocent de konangai. Balbi tango Yesu agangi rideau s'est divisé en deux. Tadi nzela ya gloire et monani. Elingela bake moto nyoso tu oya zalaka innocent. Tango mongongo na ye e gangaka. Pa porte nyoso tu e fongwamaka. Soki ozali innocent. Kokufa mono ka okanga matende konangai. Balubi mabele e bouger. Mabele e nyingani. Ba oyo nyoso tu bazalaki kokufa ba sekui.
elingi aloba nini ndeko na ngai tango mongongo na yo emataka mabele e reconnaître que moto oyo azali innocent mapata na likolo e reconnaître que oyo azali innocent ba angelu monde à ténèbres et reconnaître que mongongo oyo ezaya un innocent bako lâcher nyoso tout c'est-à-dire tango bazoloba ke ba oyo bakufaki basekwi elingi oloba ke bato nyoso tout oyo moto nyoso tout oyo apeda vie apeda posa ya ko vivre apeda esengo ya mokili mais tango ye agangaka parce que situation oyo aza nango aza innocent tango ye agangaka moto andenge wana nyoso tout ezongaka na position le cri d'un innocent de konangai mongongo ya moto oyo ayebi likambo te erataka te eloko moko te ekoko résister abetela bino histoire moko landa ngai très bien na histoire oyo ezaki na mama moko mama wana mobali akeya balie na famille na ye akutaki ye na ndako ya famille na ye akeya balie tango balie bakomi ko vivre bakomi na deux bana après quelque temps amonika mobali nyonso tout GP nyonso tout l'hôpital maladie ndoka kote oyo mobali azokende kuna déjà bayebisi ye ke yo oza na sida azwi sida yango wapi azwi sida yango libanda ya libala parce akutaki mwasi alaki mwasi ya mobulu te mais tango babalani amoni ke ya ndako ekoki te ifo akende kobakisaka libanda encore bato ya libanda bakofongola mpenza porte très bien akenda mpenza bafongola e porte très bien akota boye basimbisa ye sida nzoto ekomi ukonda ti liwa ememi ye jour oyo akufaka nde mwasi na ye ayaki koyeba ke mobali na ye azaki na sida ndeko na ngai mwasi asimbi mutu amoni déjà liwa mutu na makolo ya sida ayebi kote wuti te tango mobali azaki na morgue non seulement mwasi aza na souci ke mobali akufi na souci na ye moko parce que baza kosangana na mobali oyo azaki déjà atteint na maladie ya sida jour moko a décidé na bapasi wana ye pe akende kosala test akei kosala test bamoni ke ye pe akomaki na sida ndeko na ngai pasi ya ndenge wana akobanda wapi po asuka wapi mezaki na jour moko jour oyo babimisaki corps mwasi aye asimbi sekei abengi kombo ya mobali na ye abi lelo otiki ngai mwasi na yo otiki ngai mwasi na yo na maladi oyo babengi sida oyo kenda kozwa ngo libanda me ngai mwasi na yo oyo nazo loba na tango oyo loba ke okutaki ngai na balabala loba ke na yebaki mobali mosusu
avant que na yeba yo. Yango na bande konangai. Jour moko na ko expliquer bino puissance ya virginité ya mwasi. Ezaka nguya obozo comprendre te. Yango na ezali bien te yo mwasi yo jeune maman yo jeune fille okende kukota na ndako libala aussi otambola mokili mobimba. Okota ndako libala faible, sans force, sans puissance. Alors bien loba ke okuta kingai na yeba ki déjà mobali mosusu. Soki okuta kingai na yeba ki mobali mosusu te. Maladi o ememiyo. Lokolo na yebi mutu na makolo yango te. Ekomema ngai te. Mama wana abelaki makila na Yesu te. Abelaki moto ekota na makila te. Mongongo na ye. Mokeli na nyoso. Le Dieu de la justice. Mabele ayoka ki mongongo na ye. Monde à ténèbres ba yoka ki mongongo na ye. C'est-à-dire place oyo santé na ye etika kiye et comme aki na rideau efungwamaki. Après avoir koloba tant bazongisi corps le lendemain akei na l'hôpital sida ebungi. Les cris d'un innocent. Na ebi situation oyo za nango tende konangai. Mais na eko rappeler yo lelo. Soki yo lingi voix na yo et loko moko e résister yango te zala innocent. Soki yo za innocent mongongo na yo cri na yo e kozala bien ciblé et ko localiser banzumbu nyoso tu oyo basangisa pona ko détruire vie na yo. Soki yo za innocent ba cérémonie nyoso o basala na kati na zamba pona ko détruire vie na yo tango yo ko ganga mongongo na yo e ko localiser côté wana e ko détruire force wana e ko zashuna effecter na kati na vie na yo. Soki yo za innocent même soki ba kanga yo ba vanda likolo ba tiema mabanga likolo po yo otelema te po yo avancer te na yo ko yebisa yo soki situation o yo za na yango o yebi mutu na makolo te cri na yo o ya innocent e ko fongola ba porte po gloire na yo emonisama yango wana ndeko na ngai message oyo ezalaki pona ko yebisa yo o prier andenge na ndenge. Mais tala, est-ce que yo zalaka innocent? La situation o yo zanango. Lelo zo lela, pona makambo wa Congo. Est-ce que ba Congolais bango moko bazali innocent la situation en Congo? Est-ce que vous êtes innocent? Ba oyo bazali innocent. Mongongo na bango. Et loko moko résistango ezalité. Parce que Nzambe azali juste. On a ko yoka mongongo ya moto oyo ayebi likambo te. Bako soleil makambo. Mais bakutana na yango te. Le cri d'un innocent. Soko za innocent. Telema pona likambo oyo etali vina yo. Soki yo za innocent. Telema pona likambo oyo etali mboka na yo. Soko ozali un innocent. Telema pona likambo oyo etali libala na yo. Kotika te libala na yo eke na kokufa. Soki ozo yeba mutu ya makolo o libala ezo kufa te. Ganga comme un innocent pour restauration et songa sur place. Ina kati na ndako na yo zala innocent. Po omona elonga. Tango nyoso tu oyo ko telema. Pona koloba. Mon pépé ekoya au secours. Ma belle ekoya au secours. Chikaite. Kolo Congo nzambe na biso nyoso. Oya simbi likolo, oya simbi na se.
message oyo ezwa position na kati na vie na yo oyeba ete secours na biso nyonso tu na se mokili euta ekapa mokili na biso et pour mokili na yo a répondre yo parce que ye azali juste yo il faut zala innocent na problème oyo na ngoli boso na ye amona ke ozali non coupable pour réponse yo ozwa yango parce que prier nyonso tu otosalaka pour eyokana il faut la baser sur la vérité. Si ta prière n'est pas basée sur la vérité, ça serait une prière sans effet. Parce que Nzambe azali juste. Quand ozo ya ko samba liboso na ye, zala sûr que yo yebi likambo te. Quand ozo wumela na kobala, zala sûr que yo yebi likambo te. Quand ozo wumela na kati ya malade wana, zala sûr que yo yebi likambo te. Tango zo wumela na kati ya situation oyo zalango zala sûr que yo oyebi likambo te. Nde okomona ndenge mokili ekonyingana. Nde okomona ndenge rideau et se diviser en deux. Pour gloire, promesse ekokisama na vie na yo. Kimia na Nzambe ya mokili na biso ezana kat na bino nyoso isoki asepeli tokutane mbala sima nalobi bye bye. Why are you killing us? Why are you killing my people? Stop the genocide in Congo now.